Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na Katia Chronique Guinness TV. Place nini banalise kitoko elala. Na pesi bino tu bambote sika boza. Na ebi ke, batitre botangi, boze la na pesi la bino sika analise na ngai. Me merci à trois ndenge boza wana pona ngai. Joël Ndende na niveau ya Suède na pesi ombote Joël Ndelo. En tout cas, Valérie Pratt, Jocelyn Bossey, na pesi bino tu bandeko na nga uboza otala nga mbote a grosso modo Inos bi a kaba jamais batike pour abeta stade na ye. Inos bi atikala jamais kosala solde ya batike pour batu baki ende kotala ye na stade. Ateka batike na ye, ateki sa ba ple, ateki sa makamboneti atondi sa stade na ye. Wana Inos bi sambunda, sa tambour, sa makelele, abeta ki miziki. Parce que eza do na ye. Bat oyo baza kolanda Inos bi, ba ye bi valeur artistique na ye. Baza na posa ya makelele te po ba kende koyo ka ye. Soki Inos bi alobika kaza na konser, ba oba linga kaboni miziki ba okende kotala ye. Atondi sa showbiz. Akenda chez Temba, abeta yango dada. Akena stade, abeti yango pe batu batondi, malgré mboula batondi. Sika fali. Avec tout ce qui est entourage na yo, tout ce qui tient entourage na yo, batu ya lukuta, bazan entourage na yo. Batu ya kento, batu ya jalousie, baza pemeni na yo. Bato a division baza pembeni na yo. Bato a kimote mama be entourage yo moko mutu a lokuta. Me bozo sala ba makambu oyo. Ezo simba te makambu ya festival nde bozo mema na vina miziki. E puis stade o za ko betela za ko tutela tolo. Eza ko etondi na ba invité ebele, a part ba invité ebele yo kaka. Yango na baka falo zaka lukuta. Ti pense que bato o baza kotala yo bazaka bazoba. Olobaki bio ko renverser stade. Bato na yo balobaki bako somba ba soki banini ba bash ba kuchana pelouse po ekotonda. Mais lelo komi koloba eza la 10,000 personnes, eza la 20,000 kobeta. Pourquoi sika okomi kobanga, okomi okoti doute na makamboze koloba. Omoni microphone oyo eza kelengi na koloba. Mais réalité zana makamu mususu. Bako ki ko pesa yo micro, banati lokole ba pesa yo micro, ba soki popol ba kabelo micro loba na yo papa. Mais jour J, mukolo makambo koya, wala to kotala ki mukolo na yo, to kotala ki leadership na yo. Malgré makelele, stade na soki aéroport Angili wana moins mboko etoni na 6 millions olobi ko za Rouen. Plus de 15 millions de population na Kin. Mais aux Angi même 10 000 en aéroport. Aux Angi 1000 à Pamba en aéroport. Bah yete 1000. Bino kasi 1000 za blague. Bah yete. Mais makelele à Pamba. Aux Ana batu. Oyo ba biko loba penza ko embrier batu. Na ebi sa kayo fali. Soko zola nanga. Na ebi sa ko chaque jour ke. Entourage na yo aneza batu alokuta. Entourage na yo fali baza batu balukisa ka ba nombre de vie. Ke ina epupa. S'il te plaît, appelle ton papa à Zonga en France. Parce que yon moutope to yoke la ki yon koloba. Papa akena nini, so rendez-vous le 29. Tala makam papa na komo sala. Benga ya Zonga, puisque na Congo, je ne pense pas qu'il y a capable à kobeta musique na Congo. Makelele wa kene kobeta na Kamerou ba bengane na podium. Yon moko za komona ki, azana kache ba chite libre. Malgré Acheba nana soki banani wana kipumbulu Acheba to ebele pona ko embrier batu bozo kababa tike bozo imprimer batike bozo kabelango batu batu bazo boya batike bozo forcer batu bake ne kotala soki muto alingi yo fali akoya soki muto asepela kana miziki na yo oza na posa ya kokabaka baba tike te batu bakoya botala wenge kalamini te botiko beta. Bachaki pri na bango. Tala milongo ya batu bayaki bakotaki. Me yo fali. Kaka po batu baya. Ozo kaba. Ozo ke na ba rezo sosyo.
ozoke na ba télévision, ozo pesa batu plus de ba 20 000 tickets, 2 000 tickets, et ozo pesa batu 2 000 tickets. Yozo koti sa combien? Heureusement que na la soki nini conférence de presse na yo, fallo lobaki ke F victime batu bazako produire yo, c'est bien. Lobaki bien puisque kuna eloka malonga ezate. Yango zo mona ba déception. Mutu yoza koloba koza danger yonde yo yoso ki nenge nini mais oza incapable a kote ka même ba billet na yo 80 000 population a 15 millions oza capable a kote ka 80 000 et pozo loba koza danger fali fanda ka kimia banda ko yo ka pe maso mane nini conseil a batu oza la ka danger te oza ka musicien neti ba musicien nyoso. Natika la jamais komona musicien azote kaba azako kaba azako kabola ba tiki. C'est la seule fois la première fois na mona musicien kaba ba tiki po batu ba kotala e ozako forcer batu. Yo moko déjà bi ke ozana ba musique té. Oyebi bien déjà yo aussi oyebi ke eloko ya malongo yo kokende ko pesa bango ezati. Parce que batu basi ba moni anem onise akombe dane tozomona ozako répéter même chose na ba podium ozalaka na eloko ko innovete ozamu to innovation te fali ozalaka na innovation te na musique na yo improvisation de tolo ba isusu te makambo improvisation ezalaka te stade wana fali ko kokaka yango te soki obengisi ba dajute okokaka te soki dajoye ko booste yo te fali stade yo ko zala futi. Parce que batu bakoya kotala yo te, batu bakoya kotala nde ba invite na yo. Soki o chenga foin, beta kosero na yo moko. Mais soki o invite batu bakoya kotala nde batu wana, batu bakoya kotala yo te. Tala nombre batu be kotalo na, bako zelo na aéroport. Deja wana eza signe. Tala wa carnaval, batu bosala carnaval, carnaval zo, bazo koka kutu ko. Filme ko filme te baza ko filme bazo ka sonya ko filme biloko na bango moko c'est ça boza ko benga carnaval ere bo chie biloko ya boe na ba réseaux sociaux et puis mutu ya libana mutu ya caraïbe mutu ya jamaïque mutu ya ba trinidad mutu ya tobago amona biloko na biwa ne carnaval ya musique me ba ko se kabino soki bo niko yeko la makambo bota la batuana batu ya caraïbe nani basalaka carnaval bato Haiti botala nani basalaka carnaval bino koyebi carnaval boza ko imiter likambo boyebi te bozo sala biloko kaka avrag pona ko sepesa galerie pona ko amuser galerie mena ndenge ya solo bozo beta ka poto bino bokansi ke boyebi makambo mais franchement boyebi makambo te nana buduga boyebi makambo te. Bozo sala maka boza ko forcer nature. Ozo forcer nature mama. Okomi mukolo pe age kei. Ozo forcer nature. Bokomeka. Bokoyata 1 million de journalistes. 10 millions bozo ba journalistes nyo sa Congo. Soki fali balingi ete. Bakoyate batu bakoyate. Batu ba bozo kabela batu batike. Bozo mona bozo kata sonite. Ozo kabola tike, oke pena ko imprime ba tike, okaboli, opesi, okabeli ango batu. E pui, selo yo, falia za danje. Selo bino falia za danje, ave okabola babiye. E pi ozo lo babo, sombi boy, mutu nini nda ko ya ko imprime, ko somba, so yi tike za 2500, bobi mutu asombi 20 000. Bo cheka nano, 2500 fwa 20 000, za kombye. E na za ko lo ba toujou, entourage a fali. Bourré de menteurs, bourré na mensonge. Parce que ce qui moutou, na Congo wana ba petit petit bozolo baza ko somba ba billet. Est-ce que bango baza na capacité ko somba ka billet abimisa 20 000 $ ka ko somba ba billet akabole akabelango batu. 20 000 $ boy. Boza ko kosaka batu ya wapi? Er boza ko sala ba video wana nano fibre optique na Congo ezati. Automatiquement biso babana poto ne toza kotala ba biloko na majorité na lobi bango biso nyo sote majorité za biso bana poto sika mu mwana poto oza ko lakise carnaval ya bongo wala ndi carnaval c'est lobino carnaval bozo lakisa biso ke bozo lobisa biso pe mutasombi plus de 2500 bia kabeli bato
bozobi sabiso bo tozo toza ko réfléchir bien. Heureusement que ba banani ba intellectuel bazali mutu lokola wario nalo ba 40% ya ba wario nde bazaka mayele 60% wana bokokosa na bango bino bokokosa bango facilement na facilité mais na ba wario bazofa na bato bazokosa bango deja ba bike bozokosa et puis na ba wario o ba bike bazaba ba wario ebele ba okene na concert wana te bato bazo soki bo invité bato bato bokende kotala ba invité wana mais soki fallait ayika ka ye moko ami memi ye moko lokola mbeka mais akosuka mabe tant que ce conseil n'a pas été bêté, puisque l'insécurité est en train de se faire, face au monde qui est en d'ailleurs, le gouverneur, il y a un gouverneur qui est en train de se faire. Boba na kuzua eloko moko na moko depuis inosubi akoma inosubi likambo ko kabela batu batike atikala jamais ko sala yango mievo akende ko betela 10 personnes o bafutaki ke akabela batu batike bayaka ko tala epu na kinenge ka ma TV ba mezisu baza ko beta musique ya solo eza ba oyo baza ko kende attaque ba musicien. Musicien bete la ka musique te pona ki plein. Musicien bete ka musique nae pona ba fan ba sepela. Boza la 10, boza la 15, inosbi azana capacité ko ne ko konini ko sepela sa ba fan wana. Fali azolo ba za la 500,000 akomata podium. Avantirien fali. Na Canada na Montréal wa nini le kanaki. Akimaki concert po ba tuba yakite. Akifali akimaki concert pour batu bayaki te mais makelele kaka ye moko kaka ena lobaka ba musicien na biso oyo na kongonde bafungula ka munoko na ba chaîne na biso na ba media na biso nde ba bimisaka penza manzaka on dirait baza ba vrai nzoka nde ba vrai toro fali uza yuma ko sakana te awa na Canada osali mama na piaka ti ba bengi yo divan parce que au bois qui koya ko bete la nombre babanani ba public raté parce que batu bayaki te yango kimaki sika kuno zolo boko beta na Vancouver au beta ki boso 165 personnes yo moko yebi ba vérité angwana botika ka koyoka ka ba veri ba lukuta oyo falaza ko pesa la kabino libanda ba vérité biso tozana ngo fali azalu kuta un vrai menteur, un vantard moko ko sakana te azolo ba makambu oyo soki to bandi ko loba to kobimisa ba detail ya nini ya conference de presse na ewana tokolala wa mais tellement que to comprena ke aza un arrogant aza un vantard makambu bele to lobela kango te puisque to bikis aza vantard musala na ye ko loba ka bilobela surtout na ba media na biso ya Congo soki zaki na media ya libanda ne bozoma na fafali moko boye mwana moko boye respectueux pendant que aza très hypocrite ne impolia ko sakana te et puis au mona batu ya feri baza ko finga héritier hypocrite vrai hypocrite eza fali poupa vrai hypocrite eza fali eza héritier te fali aza hypocrite na meja na biso ndia la kisa kaki ya za ye. Soki ya bimili banda akuma kamuwa na nzambi. Soki ya za ibo saba wera soni mwana malamu. Soki ya bimili kofinga bango. En hipokriti ya 100 degre. De fali pupa. Hipokriti ya 100 degre. Matuka na kuhume la penda na video yote. Na ngine la kisa bino kaka ke. Profesionalizme ya inosbi. Eleki ya fali. Professionnalisme inosubi ezana dimasyo alikolo makasi par rapport ya fali epupa malgré que fali azamu kolo na age na art na umeli na musique mais asalela ki professionnalisme te basalela kaye mais soki ekomi tour na ye asalela ki professionnalisme abeta kapoto mais inosubi azalaka toujours kongera na makambu na ye
toujours inosmi na makam tu asalaka. Yango na zaka na honneur na fierté ya kolobela mtu lokola inosmi puisque aza vrai. Soki likambo eza boye alobela kango na marque wana. Soki likambo eza kotenga akolobela ngoka na marque wana ayaka jamais ko makaba kosa leka na télévision ya zakuna te. Soki fwa loba vérité akoloba vérité. Mais fali pona e place ya vérité fwa suku apakola penal lukuta. Ce que ça le côté fois pas que l'ango m'a foutu et manette vérité mais tous autres les layoka kafali tous autres na malembe aux autres kende na kubunga fali makambo tous autres koloba ils ont beta des ayo moko zomo na koza ko beta shit libre au lieu changer au lieu se comporter na ndenge mususu parce que façon zo ko kendele et ça ko bébé c'est leur carrière nos autres ti atembo zo ko prendre té stade martyr yo. Donc, comment la réalité? C'était des martyrs, comment la vérité? Comment la vérité? Parce qu'à place, il y a la musique. Tu as dit que la musique est bien. Dans le lobby, la musique est bien. Tu as dit que la fierté de la musique est bien. Mais qui orgueille na yo, orgueille na yo a verba tu nyoso, qui soit, qui makamba ki bongai, on dirait l'équipe a kofiolo mide, yangonde ton linga kate. Tu n'as pas la musicien moko ya kimia. Mise mungu akumi kitisa. Ifo kwa hiba ke nani ya za nani. Yope fuba tuwa peso plase na yona miziki. Ndoko la pe yope uzona plase akupesa bavye na yo plase na bango. Respect mungu boifweza la otomatiki. Eba nda na yo tina batu na yo nyosu wana. Eza la bakene mpiana. Eza bango tu kubandela na yo tina batu na asuka. Fuko zana respect verba wera ba jibe, ba kufiolo mide, ba inosbi, ba eriche, ba feri. Bo zana respect verba tutu. Oza numéro 1 ko ya ko déclencher ba guerre na bato et puis oza ko se comporter comme si mutu moko boye aza innocent za victime pendant que oza ko bimana mwasi ya gaz mawete obotisi mwasi ya gaz mawete motema mabezo et puis oza ko pese lever des rideaux ya zénith ya soki ya Bercy ozo lia ba petit wana ba étoile na bango pour rien. Yango toza ko pe kisayo tika bana ba evre tika generation asika ezwa relève tika bana ba zwa tika miziki ya kilelo pe eyoka na ebetama me yo so muto ngia bima oza ko bloquer bango muto ngia sala boy oza ko bloquer bango papa likambo nini likambo nini likambo nini fali likambo nini.